Ela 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 ela. Mini yena mwana ne benu congolais. Boa tarde a todos. Hana le monga ba information di mosi dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos. Avec Digital Momo. Bomoko ya mboka. Formação. Donc ne bougez pas quoi. WW. Bomoko ya mboka. Moko ideal na dia tunga hat. Para que possam acompanhar esta informação de Bomoko ya mboka. Ela ela ela. Ô Amérique. Ela ela ela. Ô Afrique. Ela ela ela. Ô Asie. Ela ela ela. Ô Océanie. Avec Digital Momo. Papopi, moto kibala lobi, botalaka bomoko ya mboka merci. Bonjour peuple congolais, voilà, toza na besoin na bino. Boyebi bino moko ke ultimatum epesami. Et ultimatum wana epesami le 19 septembre. Donc mutu nyonso tu toza na besoin na bino. Le 19 septembre eza mpo na ba droit na yo. Le 19 septembre mutu moko akoki kotinda yo su libanda te. Le 19 septembre tu dois te lever mpo na Kabila mwa mwana wana ya moke oyo ayaki na baboti ya mbula lelo azosakana na Congo ye wana akatisi lelo nde tozoloba awa aza na Kampala ake epa bamaître na ye kuna mpo bayeba nini yango bakoki kopesa ye ordre eloko nini akoki kosala boyebi ke Tshisekedi azosala mission azosala tournée na république yango ye ake deja kozwa banini lelo nalandi lisusu ke non ndenge eza wana basoldat ya Uganda na basoldat ya Congo basangana mpo batrake encore nini nini comment ADF Nalu baje ya Kabila depuis longtemps yango wana. Donc on n'a plus besoin, on n'en a plus besoin, il doit quitter notre pays. Toza na besoin na ye te, ayeba ke kala mingi te ye pa kokufa. Mais nga naza content, nazosenga na UNC ya Vital Kamerhe botika baventure na bino bozosala, bo rejoindre mouvement. Naza awa nazosenga na bino bato ya nini ya MLC botika baventure bozonga na mouvement. Nazosenga na bino bato ya CDR ya Jean-Lucien Boussa botika baventure bozonga na mouvement. Congo eza na besoin ya biso tout, c'est dans l'unité nde tokoki kogagner. Voilà eloko na ngai naloba moke yango wana. Ingeta ingeta le 19 septembre Kabila mandat esili. Donc toza lisusu na besoin na ye te. Au préavis il doit quitter notre pays. Boyeba ke bana Kin opération toyebi ndako ozalaki plus de 5 millions libanda. Toyoki mpo basoldat mike mike bakoti bakokoka mabele te, eza mabele ya mboka. Bapasteur message na bino yango oyo, botika peuple wana bima libanda. Peuple wana moni pasi mingi, bafandela bino kaka na ba église. Bino sikoyo bapasteur ndenge boza wana bo comprendre masolo eza ndenge nini, vent yango eza kotourne, bato nyonso bazosala ba défection, bazolongwa gauche droite. Bino bokangi bato na église bolobi ke babima te, euti wapi? Banda lelo bapasteur oyo akokopere na pouvoir en place bana Kini bakolia ye parce que bango bakobikisa bato eza lisusu te. Congo eza na besoin ya biso nyonso tu. Bana Kini eza ba droit na yo, soki otelemi te Congo mobimba, soki botelemi te moto akoya kotelema na place na bino aza te. Voilà eloko na ngai naloba. Mwa mwana wana Kabila bazowe tozwi bandeko na bango nyonso tu wana, tokolia bango badeo rugwiza, tokolia bango mboka na biso, koluka bango moko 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 baruberwa fo oluka bango, tokolia bango na Congo. Nazalaka content parce que soki totelemi Nzambe akosala, soki biso totelemi te bandeko na ngai Nzambe akokita te. Ingeta ingeta, on est ensemble. Le 19 ayebela déjà que non asili mandat na ye, c'est terminé, toza sur na besoin na ye te. Voilà, akokoma même pas décembre fo akolia ye. Ingeta ingeta, on est ensemble pour le peuple congolais, nous vaincrons. Nzambe azala na biso. Voilà bomoko ya mboka, merci beaucoup pour Ela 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 ela. Mini yena mwana ne benu congolais. Boa tarde a todos. Hana le monga ba information di mosi dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos. Avec Digital Momo. Bomoko ya mboka. Formação. Donc ne bougez pas quoi. WW. Bomoko ya mboka. Moko ideal na dia tunga hat. Para que possam acompanhar esta informação de Bomoko ya mboka. Ela ela ela. Ô Amérique. Ela ela ela. Ô Afrique. Ela ela ela. Ô Asie. Ela ela ela. Ô Océanie. Avec Digital Momo. Papopi, moto kibala lobi, botalaka bomoko ya mboka merci.